Matangana kita Poyo zali zombe Ngana za musali Yonde tatanga mwana Natongwa lelo matae Matangana kita Poyo zali zombe Ngana za musali Yonde tatanga mwana Natongwa lelo matate kita Zala zombe nanga Oh, bamanti nangomba Yesu na baye koli kasi Yesu akomi misato Yesu mose na Elia Peto la tondi ne sengo Alobito bonga ne banda Komoko a Yesu elipe Moise Kasa mi bosa ni ye moko Ibanga la tango Yonde tatanga mwana Natongwa lelo Yesu matato kita Zala nzambe ya ekleza Nzambe kana za mosali Yonde tatanga mwana Nalola ba position misato Kufanda kotele ma kofukama Kotele ma batu ya louange Kofukama adoration Kofande zali ya Yesu Ayambi louange pe adoration ya baso Kombona ye Yeshua Meshia Zambe nangaye Zambe nangaye Zambe zambe nangana zambo sali Yawe Tatanga mwana Natongwa lelo matato kita Yesu Ya ya ye Zambe nangana zambo sali Yonde tatanga mwana Oh aku mama, Yesu aku mama ye Tongwa lelo, aku mama Yesu aku mama Yesu aku mama ye Nabo moi nama, aku mama Oh Yesu aku mama ye Na tongwa lelo, toto moli yo Aku mama ye Nabo moi nama, aku mama ye Yesu aku mama ye Oh, yo zanzambe, Yesu yo zanzambe Ya eklesia oyo, ya ngoto beteli yo milolo milolo Yesu akumama e, nabomo inama, akumama Bomo inanga hiye, kumamine sembo, pona mokonzi monene Boke inanga atika nkembo Pona kolo kotangai Na bitumba makasi bitumba molimo Gomba gogo tatemwe Oh kolo yesu Walala zambe Kana benga ye zambe Boke ina nyoso Kolo tika nkembo nyoso Ondi mako kufa Wana wego kotufa Na gotoma molengi Munguna sali nyoso Afongo linga miso Atali singa bole mbu nangai Alobi na kopengwe Kasi nkolo yesu Nzamba mayata Asimbinga na loboko Alobi na kopengwe Na kokota na kana nangai Mboka ya promese Onga na kokota Na yobi na kokota Na kosima mwana Ataba zoche langa ekoma Na kozwa libala Ataba benga imonze mba Na kokende poto Kolola ezali ya nzambe Na kokende poto Na tangu nzamba bongise langa Akolo yesu Elombe mobali Asimbinga makasi Alobi na kokota Na kokota na kana nangai Mboka ya promese Onga na kokota Na yebi na kokota Ata maladye ko umela Na yebi na kobika Onga na kobika Manguna na ngaba kohobela Beta mololo mololo Pona yesu
parents ensemble à Kembo. Jésus, il a la même chose, il a la même chose. Avant ça, ma bonne dans Kembo. Jésus. Oh, encore Jésus. Banana ensemble. Asimina ma casse. Alobina colonga. N'a kokota na kana nangai. Moka ya promesse. N'a kosimba bana. Ataba cholinga e komba. Oh, nana kobala. Ataba bengana makutu a quartier. Oh, nana ko voyage. Nata konzamba bongisa. Ataba ndoka fami bakangi. Bana yebi na koma. Oh, nana ko koma. Na yebi na kokoma. Oh, nana kokoma, baby na kokoma, oh Kembo na yo zambe nanga papa, Kembo na yo zambe nanga, lele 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 lele, zali na bomo, lele lele lele, lele lele lele, masia zali na bomo, amen, masia, oh koyemba pona lokumu na masia, eh. Bona molingo na yo na golobota, bona molingo na yo na golobota. Balanza beto yemba, na kumisi yo. Naina mesana kotombola yo liboso ya banzamba bike kopona molingo na yo na golobota ya ya kona molingo na yo na golobota bana nzambe toyemba ye Yesu masiya na kumisi kopona yo liboso ya banzamba bike kopona molingo na yo. Oh papa si nanga nyoso Yesu mema ki angone kulusi Kozanga nanga nyoso Yesu mema ki angone kulusi Yango yemela ye Bolo Yesu alobi yo Sanjola ye Nanganyoso Yesu mema ki angone kulusu Kozanga nanganyoso Yesu mema ki angone kulusu Yango yemela ye Alleluya ye Yesu alangi ye Sanjola ye Alleluya ye Yesu alangi ye Atangai moko Atangai moko na kolanda Yesu Atangai moko na kolanda Yesu Na kozonga na simate Oh atangai moko Atangai moko na kolanda Yesu Na kozonga na simate Oh nyonso na sima ye Yesu Naso na sima Yesu li maso Naso na sima Yesu li maso Na kozonga na sima te Oh libala na sima e Yesu li maso na lingi yo ngana Vale a Yesu Atende yo komisika
Oh ngai na lingio na lova yo ya Yesu. Na zomo na betidien tu na betidien université de la foi. Est-ce que vous allez? Tomora loboko likolo prepare zamba pambola yo. Zamba zamba lamo. Nazalaki nanga ekomba nangolu na yo na simba mwana. Oh ngai babenga kinga ishomera leta nangolu na yo na zwa musala e. Oh ngai babenga kinga akufa lobi nangolu na yo na zana bomo ye. Yango tika ngai na binela yo. Tika ngai na sanjola yo. Tika ngai na beta ta milolo. Asi ya bolingo yo, bolingo Jésus. Oh, asi ya bolingo na yo, le kinyoso bolingo Jésus. Oh, merci à Bolingo, yo, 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 Bolingo, Jésus. Ah, yebisa bango, okoma ya Yesu, yebisa bango, otika masumu, ozali susu ndumba te, okoma ya Yesu, yebisa bango, zamba pamboli yo, yebisa bango, zamba kolinga kamba malamu. Na livre ya vie na yo, yebisa bango, bako tuta pondu, na libala na yo, pokoma ya nzambe, otika masumu, betela Yesu mololo. Jezi, bina, bina. Bougez, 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 bougez. Tobobo mate, ma kamonza ma zo salawa. Soki apesu yo libala. Soki apesu yo mosala. Bina, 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 bina. Tobobo mate, Makabota mazo salawa. Soki abiki siyo na maladi. Soki apesi yo mosala. Bouge, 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 bouge. Bouge, bouge. Bouge, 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 bouge. Bouge, bouge. Satana za kolenga, banguna bako, Satana za kolenga, banguna bako samba. Bolanda e bo azali zambe. Bolanda e bo azali zambe. Yeah.
Yeah.
Facilité. Facilité. On a quand c'est Sili. Yo, tata, pona ko ningisa kita bo konzina yo, koloboza mo santu, mo santu, mo santu. Ba ange, les quatre êtres vivants, les 24 veillards, jour et nuit, ba zolo ba mo santu, mo santu. Ba viva ba réalité, ya ba difficulté, ya bi tumba. Oye simba biso awate na mabele. Mais biso tozo tombolo koloba, oza nzambe, oyo nkolo tozo mona yo na ba moment difficile tozo traverser na ba maladie na ba problème na ba réclamation ba déclaration satanique oyo barrière parents ba sala Seigneur oyo les ont réclamé ba tuzamba pomoy tozo mona combien ozo kitsa loboko no na nguya ko bimisa moto yo nkolo balobi makambo ko simbate e nazo songisa ma kati na kondima nanga koloba ete tata tozolo ba solo ke ozamo santu po tozo vivre makambu yozo sala lelo na zondima ozo identifier mwana moko lelo ozo localiser ye ozo mettre ye signe afin que le monde sache que Seigneur azalaka ya yo na deklarango lokola moumbu ya pamba na kombo na yo mo santu nzamba motema nanga nzamba makasi nanga nzamba oza nyonso pona nga le Dieu de cette église Jésus-Christ de Nazareth notre Seigneur et Sauveur le seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha le véritable Dieu que nous pouvons acclamer le véritable Dieu dont nous pouvons exalter le seul et l'unique dont nous pouvons adorer dont nous pouvons pousser des cris de joie sans faveur c'est lui qui est le rejeton de David le véritable Dieu Zamboa Libulu ya ngolu oyo wapi moto moko taza na makoki ya kojipa zambo atimu libulu lu oyo wapi moto taza na makoki ya kojipa il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth
Hallelujah. Est-ce que motomo kwandi melaka nzambe moko Yesu Masia Nazareth azao sokasa awabetele mololo sokasa atombola ye nzambe moko moteme ndimela nzambe moko azana makodi ya kozonga kolanda yo esika yo zalina pas po alaitsa elamba ya esengo. Ah, wapi baba tubalinga ka Yesu Masia, wapi baba tubalinga ka Jesu Christ de Nazareth, nani oya linga ka Yesu Masia. Manifeste-toi bien aimé dans le Seigneur. Zamba mona combien oye libosona ye. Pousse des cris de joie à sa faveur. Beta moi mololo, beta siffle, beta trompette. Pour sa gloire, il est le roi des rois, le seigneur des seigneurs, le rejeton de David, la manne cachée, le véritable serpent des reins que Moïse avait levé dans le désert, le meilleur défenseur. Alléluia, le meilleur avocat auprès du Père, le meilleur avocat auprès du Père. Oya senga accrédité, oya senga carburanté, oya lobela rabiso ya ofelé. Ba avocat mokili ba osenga mbongo, ba kosenga ba droit na bango, même lobeli ya solo, o ba korumpa kate. Il s'appelle Jésus-Christ. Zamba malonga, zamba bien. Alléluia. Soko sana bomo ipo Yesu Masia zali. Bitumbe bele bele komela ki ozaki na makasa ko bunda te. Bakside bele bele ba prepara memo sikola sala ki libosolo kwa mola ki sinzela. Azala ki simano lokola mokengeli. Ba projet ba sala ba renyo ba salela yo. Ba longa ote po papa na bino aza un. Wana pe ofelini moko pa koloba. Bongo po na biso oto zanga ba boti. Ya yatika na biso oza na ba parent, oza na ba parente. Mo bateli malam s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Oya ndima Golgotha po na yo. Alinga yo avant kutu yo yeba ye. Mobali na yo mwasi na yo sepela kino mkobo kutanaka. Alula kyo mkola mona kiyo. Na Yesu Masia alinga yo yambote yo oyeba ye. Yambo yo linga ye yesa linga yo. Zamba boyo koswa ye wapi. Batu bazulu kwa yeba nepaya batu bazana mbongo. Bazana mkonzi. Memo konzi aluka ye moko. Alinga yo tango yo yeba kye nanute. Ah non, cet homme est venu bouleverser la situation. Il est venu même bouleverser la circonstance. Oh, c'est vrai que la circonstance, c'est lui. Il est le maître des temps et des circonstances. Ah, est-ce que vous comprenez mon ton nom? Oui. Quand on a parlé, on a fait un peu de temps. On a fait un peu de temps. On a fait un peu de temps. Maintenant, mon livre est vide. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, écrit quelque chose. Azo koma. Nga na oluka batuba lokwa mama na nga ko ndima témoigner a. Ateka kate. Mais a qui tombe loko o ya banda oteka. Quelle dimension ya fona tali pa Blanchard lobe loko tena bi pa Blanchard, pa Blanchard. Pa Blanchard na nga zo rêver. C'est ça qu'on appelle la démonstration de la foi. Kake loko sala ki c'est un grand message. Mateya munene moi ce a wana pena muninga na nga. C'est écouter nga na suka no pio ta transport. Bien aimé, Nazaré c'est mon makasi parce que lorsque nous avons révélé chiffre 6, papa diga du coup et créé miracle. Donc presque va témoignage il y a chiffre 6. Et ça n'a pas tout le monde qui a dit ah, mais quand il y a un chiffre, il y a 6, c'est l'équilibre qui a été. Mais il y a l'équité. 6ème, mais il y a l'équité. Mais chiffre 6, c'est l'équité. Est-ce que vous comprenez mon nom? Au monde, tu vas témoigner à Ongana Loba Kaka. Il y a un mot qui va lobby. Autant papa Loba qui n'a pas lobby, n'a pas de compte à Loba. Mais il y a un coquin qui s'aime comme un colo yomu tazana ma coquille. Attaque une doka bayanze sanganine ba zombo. Et nous avons encore Patrice Nava qui yanzina lukuta. Bia bibou, l'ouana qui yanzande. Amen. Yaya si c'est l'équité. Si c'est l'équité. Yango lelo. Loko leza 8e mercredi. Yaya tozo kende. 8e mercredi. Lelo eza makamu ya identification. Ya sin.
y a localisation. Mutu mo raté chiffre 6. Na 6e mercredi. A récupéré na 8e mercredi. Pour le nom ça le mariage entre chiffre 8 na chiffre 6. Parce que le loup 6 c'est ça tout ça 8e mercredi mais erreur ba sali et ko tomber le 24. 4 plus 2 est égal à combien? 6. Alors si mutu mo zo comprendre que ba sili ça qui 6 c'était. Basili si ba chose cachée à chiffre 6 cité. Na soebi sa mutu moza na ngambo a 4 o azo comprendre que oza na présence ensemble et okoyé batina ya chiffre wana lelo. Alléluia. Oyebi makamusu nzamba osala et zo continuer ko leke la kabiso. Lelo toi le 24. Si sezo réclamer mutu moko ataka on a 6e mercredi. Le 8e mercredi. Tous les 24. Nous avons chiffre 6. Nous avons 8. Sur ton 5, c'est possible sur combien? Combien? Est-ce que tu as 4 tu as compris comme nous? Et ça, le nombre est combien? Mais tous les 4 dans 1. Sur ton 5, c'est la grâce. Vous comprenez? Makamna olo balelo nzamba osopela mutu moko ngolu. Et puis okozala identifié. Alléluia. Na sepela na zo soutenir moko lelo. Okamwa ba soutenir mesala te menzamba sepela ka pia biso soutenir. Pela ki mingi na soutenir mona zui lelo. Comment ngoya ya? Okomi na grand thème. Il y a moi. Maintenant, mon livre est vide. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth écrit quelque chose. Si vous avez comme soutien, identifiez-moi. Ah, vous comprenez ça, mon ami. Vous comprenez ça. Et ça, on a battu basse à la très prudent. Tant que l'objet est l'occasion, on a mal à mon coup. Mais bon, monsieur, on a rêvé. Identifiez-moi. Bien-aimé dans le Seigneur, Isaac na moi na moko botamaki na moment moko Isaac très difficile. Ah, Jésus-Christ de Nazareth Seigneur. A botamaki na période moko très très difficile. Moi na ona komo na Moïse. Moïse a botami na période où bazo bo mabana mibali nyonso o bazo botama na Égypte. Ye abotami na Égypte. Loi epesami e pa ya roi alobite. Omoni bato baza bapaya. Ba Yuda o au fur et à mesure to tika bango awa bazo bota ba okoma plus fort que biso. Alors to salanine. To banda ko salisa bango ba travaux durs. C'est-à-dire, na pourquoi tant que papa ozonga na ndako asala complètement fatigué pour na domaine na production à se retrouver na ba incapacité. Mais na kamwe tant que bantu ba osala ba réunion ya minene pour na objectif moko ba déstabiliser peuple moko. Mais kolo peuple ana ba réunion pe ba calcul musu sa osala. Babandi ko luka baboma. Mama na Moïse aboti Moïse. A garder Moïse na ndako pendant 3 mois. Mwana sokaza avant 3 mois akoki ko sala ba mouvement tango azokola. Mais so komi na 3 mois akoma na niveau ya ko lobaka ya ko chaka makelele ya ko lelaka e batu ba ko yoka. Ba para ya Moïse ba réaliser que soki to tiki mwana na ndako ndenga ko lelaka bazo yoka batu ba oya. Maman a risqué. A zui mwana, a tche na panier. A tche goutron na panier. A zui bilamba, a tche. A zui mwana, a tche na kat. A keyi na yeti na mai. Na mituni motuna. Tang
longwa Bible lobi distance te entre ndaku na bango ndaku ba Moïse et esika oyo basoke ndoko chamwana na mai na lobi parcours wana nyoso. Est-ce que zala ki te na égyptien moko amona ki mama o na panier parce que a longwe na ndaku place basalaki akena mwana tina mai mwana za ya bomoi asa ko kufa te quelque part na nzela ko ipe kolela étouffement. Ce qui est pas qui est tine longi, moi na ko ganga étouffement kolela. Ce qui est fongola qui est longi, ce qui veut dire batu basaki na possibilité ya komona ke bébé moko aza na panier. Mais na toni pourquoi ba longwe na ndap ba ke itina mai pour ba ke ko déposer mwana na mai. Mais ba kuta na muida te pendant que bazo vivre na kati ya Égypte. Donc c'est dit terrain est miné na ba égyptien. Parce que roi a l'obité, surtout si on a comme appelé nombre de pères, va dominer biso. Donc les Égyptiens, c'était leur pays. Mais maman longue na moana, a memie ti ba kei na mai. Kala risque. A sui moana a tien na kata mai. Oh, na mai, bangando basalaka. Na mai, mou pepe salaka. Na mai, ba nyama mabe basalaka. Tout autour ya mai. Et ça la peine à banyama au basalakawana. Parce que beaucoup plus tout autour à moi, ça rassemble. Donc ce qui veut dire, na moi ma titi wana banyoka bakwe koza. Et ça peine à banyoka moussou basana katamai. Mais maman a risqué. A zui, mouana a tiki na kat yamai. Mais na zo se penelo moko. Et place mon côté maman wana lobi makamu négative. Ayeba kike oya yo ezaya yo. Ataba tuba zui yango. Nzamba ko identifier yo et loko wane ko leka et ko localiser yo ti e ko songa na maboko na na yo mutu mwa comprendre ngaite. Et loko na yo yaya oya taba tuba zwa. Tangu nzamba zoko malelo e ko localiser yo, nere batu bazwa ki na chiffre 6, nere yo poto zwa lelo, o eza 8e, mercredi, na obimisyon revelation chiffre 8 lelo, o comprenne ke fo za la identifier kaka, lelo, yem sa mouninga lelo, e ko bako lokalize nga, lelo na ko za la identifier, o ko za la identifier lelo yaya, amen. Batu ba ebi na internet, so o koti nelo mwa benga maps, et identifier à Kabat. En Afrique ici, ils ont un taxi, mon gobando, dans la de la foi TV, ils ont pas mon abonné à niveau Afrique ici, ils ont un taxi, mon gobando, taxi 5, un taxi Cuba. Donc ça dit, ce on a posé taxi, et à cause de ça, on a aussi causé, au Lucano, ma camoué, le tocot qu'en internet, au localiser Bango, au Yébisi Bango, bah à cause de ça, adresse qu'a copé si, Bango, mon go. Ba oyebi sa yo balobi place oza dans 10 minutes, dans 2 minutes, dans 3 minutes taxi zo koma. Ba pensiona l'heure et ko lekate ko zangate. Siko osa anim, soki okoti ba pensiona komba chauffeur. Ba bibi selo na photo na ye na téléphone noza na loboko. Siko na kata maps wana ozo identifier voiture ango place eza na ndenge zoya. Donc soto za awa ota la pendobi e komi na Sainte Thérèse ye yo zoya. Si asoko makomi awa na akomi awa na armée ozo tala ye na téléphone no ndenge taxi wana zo o mati na kati ndenge bozo kende ozo mona na kati téléphone bino yo moni ma virage li bozo bo vire pe donc esoko identifier mutu esako la sa mutu esika za mama oya te mwana na mai a bien aimé mwana pandake ba che na mai mu pepe ya mai ezo singa mwana ezo beta ye. Mais là, on a simbié ça. Le col a ça qui n'a promesse n'anzambe. Maïe koré comme la moine ôté. Yango moni le col ça n'a bilaka n'anzambe. Obela malaria na typhoïde ou eboma batu. Basala yo césarienne. Basala yo opération hernie. Basala yo basala accident somolo. Okuta na ba problème sérieux na vie. Mais okufa to sana bo moitile lo. Ya on a zo rappelé aux Moïse. Ya ya atama yezo bouger. Yo okozinda.
te parce que osana bilaka na nzambe ya na solo ba oyo nzamba zo koma yango sengeli yo vivre lokwa na no vivre ngote nzamba sana makamba okoma moye okufa ezate mutarondima esala ndengwana amen okutana na ba problème ba tumsusu obotama mvula moko dati moko babima ba morne osala ino makasite tambo sokolo kena matanga ya batwa age na yo botanga na ye boyebana kina ye akufa mais yo sana bomoi okena matanga ya batwa sa pisa cheke yo na ba oba sa mweza cheke yo mais yo tilo sana bomoi oso comprendre te il y a rien pour rien sana batwa leka kyo na mbongo ya bazai na libala bia yo sa ku célibataire mais mutaza na libala bia kufi mais nzamba tiki yo célibataire mutazana musala ya bien au patron na biso akufi au PDG na biso akufi mais yusa chomel nzamba zotiko na pomoy ana makambo akokoma ana makambo ya kokoma lokola nana lokola te batuna batangi te moye otika nzambe na qu'est-ce que c'est ezate o nzamba bongisa pona yo muta kopekisa ngo azate o ya yo ekosongelo nzamba ko identifier yo nzamba ko identifier yo ya ya Yaya bati Moïse na katsa mai mais tala bikamu na nzambe Bible lobi ya rien de nouveau sous le soleil makamnyo sozo mona c'est salama kap omuni ndenge na lobaki la fois passé roi akoki kolala te parce que singela ki makambo ba koma pona mardoché roi salani atanga siko makambo ba koma pona Moïse et singela ki ba sani batam mona roi depuis ko sola na mai ko le kababilo ka ba salité ba nzete mutu pa koza likolo kuna asali besoin na ye ekiti pe na mai mona roi ake sokola kuna oyem sanga teke na tango na piscine zaite parce que bible lobi ya rien de nouveau sous le soleil mona roi ko kita na zamba kuna te et puis roi ngo ya pia Égypte ya ya mona ya roi ya moi ça soit kimia te alobi lo fona sokola na mai ajui batu ba komo kende bakomo kende bakomo kende bakomo kende bakoma kana mai baba observer panier moko boy oh batala boy bébé moko ya bien na kati pendant que bana ba ba yuda bazo kufa bazo boma bango mais oyo wana atombe na maboko ya soldaté oh atombe na maboko ya mwana oyo papa na bango asali loi donc mwana ko buka loi ya papa na ye te mutumso ko buka loi ya bino mais yomoko o protéger o papa na biso aloba parce que ba rekabiti ba lobani Jonadab bi papa na biso tanga Jérémie chapitre 35 alobi tata na biso aloba kana biso ke tata na ye koko na biso Rekab aloba ki tokomela vino te tokotonga banda kute toko avancer na vite toko sala kaka ba paya donc ça dit asimba ki maloba ya ya tata na bango mais mwana ya roi akomi na mai amoni bébé abuki mebe kwa tata na bango alobi o asa mwana ba papa je comprends ça ma pambola alobi o asa mwana ba ya ba yuda ye moko alobi alobi a identifier alobi o asa mwana ya ba yuda mais mobe kwa tata lobi mwana ba yuda ba sa nini ba boma ye la bible dit vous connaîtrez la vérité yes. Et la révélation de la parole nous éclaire papa azui mwana bi mwana ba yuda yoka nani akoyi kolukela nga mwasi moko ya ya muyuda po abokola mwana oyo mosobuka lwa ya tata nayo osobuka lwa ya ya tata nayo ya ono yebisa mtu moko ya ya kaka bato basala ba lwa ya fami na pino kaka bato basala ba lwa wana ah na so yebisa mtu akondima na so yebisa frère moko azo ndima mtu asala ba lwa ya fami na pino ya ya kaka na kati na libota na ye wana bango moko bakobuka baluwa wana ndenge sera témoigner awa libale sera compliqué mais kaka basemeki bakomi kolobane okodondwa bolobi na retard de la foi esclave à Yesu Masi a salobaki et komama na mkana apocalypse boko renier boko dondwa yona soba na mutu moko okodondwa balo babalo bate okodondwa yebisa muninga sali kambo ya saison ezali kambo ya saison okodondwa yaya oya yo ekosongelo lelo ko sala identifié eko lando lokola na maps ye wana landaye ake matete landaye akomi na matete sa longwa ko ti lemba landaye esika azali esika yoko kokoma yes. Parce que quelqu'un qui a identifié ba olando ti place okoma yango lelo ya ata telephone kangami ato kanyango pona culte
Yaya tango zo fongola. Tango zo fongola kaka. Tango zo fongola. Biku message zo kota. Appelle zo kota. Tango zo talaboy. Loko la ndeko nanga ya kondima. Loko la ser nanga ya kondima. Ozana papier. Ozana biki. Wane se loko msute chiffre yaya. Chiffre linge komama. Nzamba linga komisa chiffre. Ozana biki yaya. Place wana balo barate na zatete yaya. Comment ta Yesu Masi à Nazareth? A tous en abikite, a tous en papiete, comment Jésus-Christ de Nazareth? Comment na mabele salaka senti? Moutoua leka, te, parce que on s'en va commis, vous n'avez pas tout battant. Amen. Yango tosangi moutou, oh ya opé son chiffre. Yesu Masi à Nazareth a ressuscité batou. Oh ya yoye songe la yo. Oh ya yoye songe la yo. Oh ya yoye songe la yo. Et pas y ba fouta rate yo, ba refouta yo. Et pas iba kabagate yo ba okabela yo. Et pas iba tuba simba gate Yesu Masi ya Nazareth. Samba pomoy ako simbi sa yo. Yaya yo kana ebisa yo ize na kata desert. Me ba meleki mai, ba liaki man. Basa ki na vie ya tranquilite. Ata mboke zana pas. Tozo depende na mboka, tozo depende na Jesus Christ de Nazareth. Ba oba oto mabanda ku ba leki one loko te. Ba oba so sala ba sikse ba oto mwama ba leki one loko. Ceux qui bango va sembler que Jésus-Christ de Nazareth, ce qui veut dire, n'est pas ça qui bango, n'est pas que ça, yo, oyan dimé salamande. Papa va l'obalobi, tout le kamouana, tout le kamoua simogoya, yamouyuda. C'est que mère bangaki. Tout le kamoua simoua mouyuda. Moutoua kei. Je me souci dans le fond, la bino makamou, où est le kanakats. A kei, aïka kozo maman à Moïse. Ba identifier ye. Ba identifier ye. Nzamba kotinda batu ba identifier yo. Oya USA ya yo. Soki nzamba komi, bake ko luka yata na fin fo ya kimbanteke. Ogomona ya chipe ko telema na cimetière. Ba beti sou makolo ba mati, ba ye ko luka yo. Ngana soki pe si konsate. Soki map se so identifier mutu. Me map si ya solo. Oya leki ba map si nyonso. C'est le Saint-Esprit. Yes. Le Saint-Esprit qui peut t'identifier. Et si ko sa. Zamba otinda ba tu ba osa nini. Ba kokoma. Ba kokoma ya ya. So in zamba tindi mutu. Zaza mu kontinine a otosa. A otosa. Ya ya liloba. Oyo e revoltu encore davantage. Ya munga isengu nange satan u yozo temwane awa. Oyuka basangwa bien bango miteme zo vima ngana solo ba gloire au Seigneur le roi des rois Jésus-Christ de Nazareth na oyo sali netolama nano salité yango ya simba makambo malam parce que moi auto zo banda et ça Jésus-Christ de Nazareth a commis siko na sali ni na o témoigner ba témoignage wana yo saka ya 11 mois te kangelo na ebisio ba témoignage a 17 mercredi yo. Et que kota ti année prochaine. Asali otatoli. Asaleli otatoli. Asaleli atatoli. Asaleli wanakuna atatoli. Au mona kaka 17 mercredi. Ya mota to kota 2019. Chiffre 9 penda est réclamé yo. Chiffre 9 est réclamé yo. Et ça la penda so koti na tana na yo. Parce que ça chiffre tant. O sinisite ko kima mba. Et ko kima. Il y a un seul recommandé d'échappement. Il y a incapable de changer le monde. Si on a un médecin, il y a limité. Mais il y a un médecin qui a un créateur. C'est lui qui t'a créé. Le médecin par excellence. Le médecin par excellence. Tout a été créé par lui et pour lui. Tout, à l'exception de rien. Si on a un Lugani. Cap. Yokayaya. Webi mwaso ba yeliye tumuni mwana mwana mai esengeli ozwaye obokola mwana mama na Moïse ye ayeli boso ya mwana ya pharaon ya mwasi mama oza mu Yuda bien si na lingi obokola mwana o melise mabele comme ça chaque mwana ndo futa chaque mwana ba ndo futa tala ya ya tala. Oya yo ya ya. Tamwe ko zongelo. Ya ona ebisa ke loko mungu ta onza mabando zongi selo oya yo azof pesa yo. Abanda ko pambolo loko la kanela yo.
abando pambolo lokola akanela yo kiso to abato okolu kongana makama mbonge belo kutinga na ngote okamwe na $100 te mena sali likambu ya odele ba $10 mais oyepa na $100 ezate ponga problème ngeza makama kozana na mbongo te problème ngeza ndelo ko na lingina sala nini naswa c'est ça. Mutakundi ma azaka limité na ba circonstances te. Ba circonstances mususu yaka na forme ba réalité. Mais or circonstances na yo esa circonstances ya vérité. La réalité n'est pas la vérité parce que la vérité c'est Jésus-Christ de Nazareth. Na bise bino yo sa na poso ke ne zang. Mais ozo ba kana na mon atikete. Est-ce que c'est ton problème? Yo lo ba tata na lina koma na na zang. Okozo pe tikete moko kuta mutaza na mutuka na ye. Ay biso na so ke ne ville. Comme ça, nous avons dit que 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 nous Maman wa kolo ba peke papa babo mayekaka pomboka bazobo mabana bongo siko to osuka on est en réalité makambo ba roi ba lobi ça ba réalité mais c'est que Jésus qui Nazareth lobi ndeza la café vérité parce que lui même azali loba ya mon avis ça que mo tamu lazara sekwi abimina basinga mais mon kolo Yesu masi asekwa ki ba bandi nyoso wana ezate bilamba etikali po ye azali loba liloba kangaka ngo te liloba ya Lazare bako kanga yango mais liloba na nkulu Jésus qui na sere bakanga ye te parce que jamais mosiko li bako sikola ye mosiko li basikola ye te ba memeli mama na bible ba komanya kute moli mosantu tasunga biso ya rigel moli mosantu tasunga biso o ba komate to yeba poso ka lobe ba komanyoso na loba na CFC. Mais tu as la Bible, na ba carton. Ou même si na bana, ou même si les qui nous amoissent, ou même si yamuba, boye na ba carton, ba Bible. Sous ba pesi Matthieu chapitre 59. Otali awa awa suka na 24 25. Otiki ok, look what Matthieu 59. Ebanda ba 40 quelque. Ozule ba Matthieu quelque. Donc sous ba pesi ma verset, au fongoli ba carton, ba Bible, na bino mususu. Si ko moyenza ma pesi ba tu charge ande ngona, ezate, alobi oyo ba komi. Il y a un rapport dans le binôme. Au bas comité, pour que ce soit révélation, on a dit que c'est mon sang. On a foutu combien? Maman a moni par mois. T'as un cop à moi, on a un roi. Foutu un diamant. Foutu un diamant. Chaque mois, maman a 8 mois. Oh, y'a y'a. Et son y'a ma boucle. On a un accord, mais l'Isaïe est en rompre victoire. A comme Melissa ye atana Sainte Thérèse. Wana ni mama na Moïse a Melissa Moïse. Azo Melissa libelle, tranquille posé de kamuna moto. Té. Ya ngom ko nzamba opambolo. Yaya. Dondwa. Dondwa yaya. Papa Jalo biango awana na CFC music. Yaya balo baba loba. Na sepelande babina ngo do jima vous a dit donc na elongi na maboko ebwa kisiyo. Balo baba lo banaba. So mutacha ota boye, a opi au moins respect pour ota la yo. Mais soit que na elongi boye. C'est que na bua kisi yo. Donc nyoso zolo bana malo bana yo muto zolo bana sali nini. Na bua kisi bino nyoso bolobi j'ai ma fou. Poyo sani. Ko donga za lisu mutaza na Bible. Ils régneront. Ko régner ka semona ko dondwa. Nzamba peki si lo lendo. Mais ko dondwa yaya kaka sika ba ah mama lol e sika ba chola ki yo kaka wana nzamba ko lokota yo ah ba koyoka sango wana tamba zo kutana na zo dondwa yaya ngona bisa kona bonde la ko mwana nga ya CFC mwana ode ko za na problème na mutu te luka kime na mutu a pambwa mina ye Yesu masia zo lokumu mais ko ba to yester ba linga yo te tamba mona yo pambwa mi mitema ki fianfita. Mitema zo vimba bako bela maladie mitema bako kota ba hopito mais yo so dondwa na yo tranquille posé likamona mutu te nga yo pambwa minga na sala nga mutabilo balo bate
na kumisika nzambe ma Florentina bi nzambe so lo lokumu ya jisiko so ikomi tourna yo bato balinga yote bino muso za lisumute usoni pena miliki ya mwana noko ta lupango tranquille pote balobaki maloba musus bako changer maloba mu musus le temps bango bazoluka ba résonner sirio yozo résonner ndenge nini mwana nanga okota classe ndenge nini mwana nga boye ya Francine baloba batonga erreur kaka so batongi nzambe asalini atongi oyebi soki na vie na yo osana batute oyoka pesa ngwa mabete oyo yebite me oba to loba po na yo me ka ozonga seke nzamba oyebo sute po mutu nzamba yebi o nzamba lingi satana o lingete satana a luka batu na ye akochaba ngoma loba oba loba ngoni mama na yela wana omoni kingani boy yusko soso ka nyonso sala na objectif loba oyanga bino bozotala nga nga tala objectif parce que naza identifier nazo kende kake sika ba identifier nga alléluia bien aimé identifier quelqu'un c'est-à-dire koluka kotali sa origine na ye vous comprenez nga donc ça dit ko pesa identifier c'est donner l'origine ya mutu yango mona tango batu basala batu mabe na information baloba nini des personnes non identifiées. Donc, tout le monde va sali des gars, mais va y place ba outi. Si vous avez un peu de temps, vous avez un nom identifié. Vous avez un bango. De temps. Vous avez Moïse. Mwana yeyo. Yele na zui mwana. Ba yokani. Na âge ya 3 mois. Yango ezali kamwa kalikili te. Ezali kamwa kotala la circonstance. Yo tala kaka o esa vérité. Yaya banamu kile salama. Ti mukile sokoma na suka. Ya aucune maman. O ba futa ke pazo mel samwane mabele. Mwana na yomoko. Ndeko na huko utakufia tiki bebe. Soke tombeke opoza na bebe ozwina o ya yo. Na o ya ndeko na usani. O melisa. Esko ko yebisa papa na bamata za riche. Keto yo kana ponenga na no melisa mwana. Foza la cho. Mais maman na Moïse, tu as le niveau d'identification. Balouki eti bakomi. Azui Moïse. Mwana, oya tchaki na katamai. Azongeli na namabo. Na selo parenthèse mo. Tamwa zagi na katamai. Abetamai na mupepe. Moïse abetama na bambonge. Hein? Abetami na bambonge. Yope lem sune na zolo maman, osape na katamai. Bazo boma bazo kanga batu bakene libosote na vie bazo nyoko la batu ko kufa la tunakata libota menzamba tio nakata mai papa pona nini te mama na Moïse akende ko cha Moïse na zamba soko yebisinga na zamba abangi ba lion abangi ba nyamebelebele bona mai ngando pasala et puis na tango wane zaki ba ba mère Bani amepele na kati ya mai. Mepona kicha na mai. Basi kaye baki. Mayo naoke tika ye. Eza Yesu Masiya Nazareti. Yene mtasa mai na bomoe. Celui le meilleur protecteur. Ako protege ye. Mai ako protege ye. Basi ke Yesu Masiya sa mai na bomoe. Sikoyo mai. Eza na mupepe na ngu. Yesu afanye na mai. Me mupepe zo beta. Moïse. Panyezo ningana, mezo baluka. Soke keko to mai mati mwa mukia zongi. Azo balanse, vina wezo balanse, me ozo remarke kozo kufate. Ozo zalambiaka, menzale, zo menzale. Ozo zangelo kwa golata, me ozo bima salitete. So batu batalyo bazo kantaka gozana ngo. Me lemsu chosir o ya koluka, me sugi to mbunyo to omona okaka, propre. Yaya, minerva le cause à la terre, mais aux autres classes. Minerva les a témoins, mais moi, aux autres temps. Au commun, à souk, on sert à témoigner. Ah, non, non, à mon université, téléphone est saliné. Et sonné. Ah.
mokolo comprendre makambo na lobo koma liboma ba témoignage bako yeba yo tina de la foi TV partout à travers le monde ba tunyo so ba témoignage a ba yebi bango na étranger moko msusi zo tuna ngalo bina na mona ser wana e wa bina bien na zo luka ser ni bina bien alors bim yo ka nde ba identifier isa mona na ngamwa si mobali na ye as a fanatic ya mutu ka bina na église ah sama pamola. Alors, il me colle autour les cas, à Beba qui moi monqué. Oh, dans ce moment, le Seigneur me voit. Dans nous, raison, on a bien Rosette, Laurette. Non, on a Beba qui on a donc à Bella qui a ça qui malade. Donc, si c'est de la foi, tu vas le lucarer. Donc, moi, dans un mois, c'est comme au bal, il y a Jésus, ma bandica, quand tu as la prédication sur les côtés, il y a ce que nous avons à louage, à louer Laurette. Ah. Il y a un temps localisé, il n'y a pas de monde. Il y a un temps localisé. Il n'y a pas de monde. Alléluia. Il y a un temps localisé. Mais il y a bougé. Moïse a coupé. Il y a un temps qui a traversé. Ma cambo est compliqué. Il y a un temps qui a été en train de se faire. Mais le temps qui a été en train de se faire. Si vous avez un temps qui a été dévoré. Mais si vous avez un temps qui a été en et l'autre côté, or, maï, et ça vous met dans la présence à Yesu, ma sire, à ta passe, qui m'a moussika na été. Dans le bain, dans la parenthèse, c'est que Moïse t'en a comme un moukolo. Dans le zon, dans le tel soukai loko, Moïse t'en a comme un moukolo à libérer l'ibota Israël na boum. Ton boya, boya, bao, qui m'a pharaon, zola na bangona armé na yé, ba komi liboso ya mer rouge. Hein? Ba komi liboso ya maï. Moi, je suis un peu plus de Moïse. Je suis un peu plus de maintenant, on a un petit. Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus Poyo onyoko la kinga sikona ina kabola yo Biblia obi Moïse atali mai alobi na moka malili awa na ningana awa atomboli nzete nzete zo symbolize présence na nzambe parce que présence na nzambe à l'époque ezaki na arche de l'alliance or arche na isi basala ngo na nzete ezaki mabaya donc Moïse asimba ki libaya ezo symbolize arche de l'alliance tango atomboli présence na nzambe. Toutefois, Israël, abandonne que Bouddha soit mis arche de l'alliance, victoire. Mais Moïse passe à une arche de l'alliance. Il y a un temps où il y a une zété ou un autre. Arche de l'alliance, non zété. Tiens, on a lié très saint. Bible, on a une zété, on a une fleur. On a une fleur, on a une fleur. Une zété à Moïse, et une fleur. Une zété à Moïse, et une fleur. Et c'est le trouvant dans lié sainté, mais dans lié très saint. Et ça qui peut pas profiter. Moïse a talabité dans la nzete. Nzete ou yu kati nango. Il y a la production. Na kati a nzete. Mwa sabota a tako produit. Na kati a nzete. Moutoua sa na moussalate. Bako produit moussala na nzete wana. Yango moni par preuve. Moïse a nge tchan nzete bimi si flèr. Pon zamba bise mose. Oye bi nzete ou. Yango kam te bimi sa nyoka. Oye melaba nyoka pharaon. Nzete ou. Ya mwana kana tuna kione bandeli osane loko nini olobusa kana nzete na lobaki bua kana se esaki nini ekoma kinyoko na kata nzete maye kata na kata nzete fleur ebima na kata nzete nyoko akomelama nana kopema mna holo Moïse tomboli nzete yaya afyakoli mai yo nyo olenga lelo oyeba Israel ba oyeba kengana nanu nanzete ngana tambulo ananzete nasana nzamba bomoi Moïse tomboli nzete alika ka kitisa wana mai Moïse pardona kabwana Moïse pardona kabwana nanga nzete mai kabwana kate e kabwani Moïse mai nyokola ke mkolo wana atambuli asik ya alobi mai alobi Moïse atapoto poto na ontikate Biblia yibi batambola ki asik donc ça dit aussi mi benazi le poussière mais nakata mai. On a pas naïsé les bahotes là, ben dans Mongo, ça bim a beau accalé, zélé a dit. Voilà, moi naïsé à tel Mongo. Ah, y a quoi tel nom? Tel yanga. Bah comment tel abongo le quoi un aquarium? Bah comment tel abongo le quoi un aquarium? Y a on a oyé bisaya ya. Bah mbisi oyo.
bazalaki ko régner na mai pesa terrain na bango mais na zoye bisa oyaya yo so régner te pesa terrain na yo te mais nzamba ko localiser yo azo mema ona terrain na yo siko babi luku esaki terrain na yo te ba ko luka oyaya kake sika bazo tola yo pesa terrain na yo te nzamba ko localiser yo okoya ko songa ne sika wana yo mto osomela bango ba secret osomela bango ba vitalo okabela bango bilamba okotsa bango na musala okofutela bango ba frais académique kotanga na se ya mbongo na yo oya ndimi ya batu baonyo kolo bana na bango ba kotanga na mbongo na yo bato bazo seka yo bazo tungisa yo na kati ya mai na moment difficile zo traverser ce sont des mêmes personnes oyo ba kopika na sima na yo mutazo ndima esala mapoye nazote ya bato kondima yoka ya ya so na zongi na baba na biso pa na botama mwana nga balabala bazaka très heureuse mwana na biso bazo présenter yo na balabala tokoli parce que nana nzete na loboko ya ya zanga nyoso me ko zanga nzete te nzete saka ko luka nzete te ko luka nzete bo moto te nzete za Yesu masia na ya Nazareth papa Jean vie est a difficulté ça je vous dis et je vous assure Moïse na matuna ke ozana na nini Moïse abite ke nena boy nana ba mbongo ba mituka ba che ba chevo o ba ko permettre ngana kende tine abite na kana nzete or ke nzete e ko komise tine Egypte te akoma na Egypte nena nzete siko fanu kwa mpunda siko hiya o kene nege ni me alu bana nzama kana nzete wana ya wana na osalila ya wana bisa mtu moko ndeto sabele pona koteke luko nyozo sala kana vyateza muke kana nzele luko wana Musuye kozani nzamba kuta nzokana mutu moko boy po a brancher na likambo moko boy donc musala no lekosa ka tremplin frère kosala musala o bien a part wa musala ni non na tanga pe na na 3e licence ndende kona biso kotina licence 3e licence yo pa kokota na 3e licence ya kondima ata 5e mataka makamo nzambe za na niveau te oya 2e licence za batu batia yango mais nzamba ko komso pe na 20e licence C'est vrai ça. Mais domaine. Moi, je crois que je suis là. Ok, je suis là. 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 Dans certaines choses, mais je n'ai pas compris. Il a très bien fait ça. Il a bien fait ça. Où est le monsieur? Attends qu'on l'appelle. Il y a calme et tranquille. Comme le roi Joseph, il y a un calme et caca. Moi, je donne un peu de temps, mais je n'ai pas besoin de temps. Je donne un peu de temps. Il y a un peu de papa. Vous habitez où? Non, je suis à Mikondo. Na Mikondo. C'est trop loin. De Mikondo jusqu'ici, ça va tenir. Mais directeur, on devait normalement commencer ces travaux, ces genre de travaux très tôt matin. Monsieur, comme nous sommes en ville, on peut vous chercher une maison juste ici au niveau du centre-ville. Tout. Ma solo n'a pas été comme tu as dit, mais ça là, ma bongo. Il y a des gens qui ont témoignage, il y a des gens. Alléluia. Alléluia. Je suis là. Je suis là. Je suis là. Je suis là. Yaya, na vie moi na nzamba solo a échoué. Yes. Ce que simité, c'est que t'en as une coquille. Mais fenêtre, vous savez, il y a un fond. Ce qui t'en a une coquille, c'est la porte. Au moins, ta fenêtre et au fond. Bref, Moïse a fondé l'Egypte, a fondé Soukanango, a eko zonga. Bible lobi, yokanga église. C'est par la foi que Moïse a refusé qui va bengaye moi ya pharaon. Donc tout ce que Moïse a fait, c'était que par la foi. Aux enfants nananda kwa roi, onima oké fananda kwa bato basanga tina. Aye baki kenana naza identification. Donc naza identifié son nzungite et aussi mbate. Neka mama na Moïse a joué Moïse. Moïse a zongi, bref, nzamba bengi Moïse.
yoka nzamba bengi Moïse akendo libérer peuple Israël Moïse abando kende na mwasi na bazui temps ya kusola na nzamba nzamba bi Moïse ibisa nzamba lobi ngano koloba te nzamba bité ndeko na yo Aaron azala interprète na yo donc na komisier prophète po aloba makambu oyo yoko akoloba te. Et si lui wanate bazwinze la bakabwani oh il faut la pesse malamoko prophète pour aken mais Moïse siminze na mwasi na ina mwana bakomi ko kende mais pendant ki bazokende Aaron tikali joka nzambe ndi mutazongisaki Aaron akasaki nanu Aaron Moïse ke nanu yemoko pour nani ayebaki makamoza na kati wana Moïse c'est vrai que mama na bango nde muto ba identifier qui est mais Moïse azaki identifier te parce que ça ce n'est plus le problème maman na Moïse et comme il kamba Moïse siko na na nzamba histoire maman c'est cela qui nzamba bengi Moïse siko Moïse il faut nzamba identifier ye ezamba ba te belé ya okenda ko sala ba makambo belé belé mais parce que sala identifier te ya mosimba te siko Moïse sengela ki nzamba zo tinda ye andimi ba sololi mais il fallait azala identifier papa zo mko en Exode chapitre 2 verset 24. Église au toko telema. Exode chapitre 2 verset 24. Exode chapitre 4 s'il vous plaît. Exode chapitre 4 verset 24 à 27. Yoka bien-aimé. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Pendant le voyage, tant que Moïse abando kende, église simbe loko, tant que Moïse a komo kende na voyage, ya ke ko libérer peuple ya nzambe na boumbu na Égypte. Pendant le voyage, qu'est-ce qui s'est passé papa? En un lieu où Moïse passa la nuit, na esika moko o Moïse alexa ki butu, l'Éternel l'attaqua et voulut le faire mourir. Nzamba beti Mose kino pene abomaye et salama wapi yom to benga nganga ita olobai nanga Moïse na ye natali nzete zo pela moto mais zo zika te na me retourner pour voir quelle est cette grande vision mais ce qu'on a comme pene na buya kinanga ngana odosa pharaon na olobani olobi ngam na tindio bona lobani ni loba je suis mutatindinga donc Moïse abana ko boya mais enfin lokola o nzamba lobi yango tika laka Moïse andima ken mais bakomi ke panza manga beta abomaye. Vous savez pourquoi? Parce qu'il n'a jamais été identifié. Batu belé musana linga ko bomayo, batu ba resana musana meyo simbate parce que ça qui non identifié et Seigneur soit identification. So ko soit identification yaya. Na so yebisa yo o koma na destinée, mais so ko ça identifié té. Batu atana compagnie o bazo kota, na système électronique lelo, o suit carte na yo o che porte salini, e fongwami o koti na musala. Mais so ko za na carte to ça identifié té. A tout sali trois jours na porte à noana. Et tu as le fond. Mais ouais, c'est maintenant à checker à Boussalini. Et fond à mes côtés porte quand même. Nous sommes malinga pour ma Moïse a pétillé au point de le faire mourir. Qui attaqua Moïse? Point de le faire mourir. Est-ce que nous sommes encore bien ou pas bon mal? Il y a un problème. Il y a un problème d'identification. Fanda non bien aimé. Merci. Toke papa Dika. Verset 25. Sephora prit une pierre aiguë. Yoka yaya, yokanga malam, yokanga. Ya Krishna. Sephora moi sa Moïse. Lipona nini Moïse. Alinga kufa. Alinga kufa na lobi po azaki identifiété. Identification zanin. Na libota na Israël, yokanga très bien. Nzamba pesaki mobeko. Alobaki boy. Moi na nyonso soka botami. Après 8 jours, après 8 jours, au comité, moi na soka botami, après 8 jours, frère Jive, 8 jours. Ça m'a pas mollo, papa Jean. Na soluka bano bazokola, bano bazokola. Après 8 jours, il faut pas identifier. Pour baye bakaza mouyuda, il faut pas kene bakataye ngenga. Donc pour ma benga ye, mon Yuda, il faut aller kana na circoncision.
raison pour laquelle quand Israël est bimi na boumbu, Moïse a été très prudent. Alors binga na ngana kufa na makambo. Siko ba peuple ramasi balandi biso. Ah balandi biso. Son salaire. Nzamba ko beta ngana place na baon. Nzamba bité Moïse ko zonga ba honte. Mais bas identifier kaka. Bas identifier bandi makokata ma ngenga. Si mandi ba okota na fête à Pâques. So bakba iba s'identifier té. Moi ba kota. Et ça té parce que bazalo ko la binoté. Donc basa ya ngaté. Pour ça la ya nga, il faut le kana chiffre 8. Chiffre identification. Il faut pas identifier yo. Il faut pas identifier yo. Si comme Moïse va identifier qui était, ya onta mabine Moïse. Nga na oti ndo zon di monke, ndo zon na yino identifier. Alza ma bétié, pene pena bomaye. Si comme na katia samba, nga na oksale circoncision. Ya ngo raison pour laquelle nzamba zwa ki Aaron a géré qui est. Parce que Aaron ça on attend que sacrificateur Aaron ka okatengenga. Mais elle est déjà comme il vieux, a comme mon colo, a comme il a âge à 30 ans, 30 ans je crois. Parce que Aaron ça qui a 33 ans, âge à 30 ans. Nzamba linga bomaye. Ana isa mutu moko. Vous allez identifier le lot. Bible dit basaka ka yena mwasi na yena mwana mais Moïse azo kenena ko kufa. Alinga kufa Moïse na maladie tamba takia alinga kufa Sephora mwasi na ye atali alobi jamais nzamba za jamais injuste na ayeba ke Moïse za déjà na âge oyo akoki pété koloba Moïse ba sale circoncision mais pourquoi tiki Moïse akende atiki akende boy parce que ayebi musala moko apesinga Sephora Sephora na mwana na Moïse Sephora osalani toke papé diga. Sephora prit une pierre aiguë. Oh. Sephora a joué libanga ya songe. Asalini. Coupa les prix. Yo bango bien papa tanga na vie papa. Sephora prit une pierre aiguë, coupa les prépuces de son fils. Sephora a joué libanga ya songe. A joué nzoto ya mobali ya mwana na ye. Akati ya ngenga. Rapport nineza. Entre ngenga ya Moïse na ya mwana mais asui ya mwana akati Sephora une femme sage o ya so tonganda alu mobile na ko kufa boete esengeli na sale loko moko si place révélation mo li mo santo simbié asui ngenga mwana mwasa ko kata mutu ngenga te mais ce jour là par la révélation Sephora représenter l'église c'est l'église qui est la femme du Christ a le pouvoir de faire la circoncision na peuple ya nzambe ya ko mama basa awa nzamba pambola bino oko changer histoire na kata famille na bino Sephora asui libanga akati ngenga ya mwana akati ngenga ya mwana asalini. Et le jeta au pied de Moïse. Abouaki na makolo ya Moïse. Pwani abouaki na tolo ya Moïse te. Pwani abouaki na longa ya Moïse te. Pwani abouaki na makoko te. Mabouaki na makolo ya Moïse. C'est-à-dire, poso wane kui entre deux jambes à Moïse. Po ebi sanzam. Avec beaucoup de respect. Nzota mobali wa benga ngon troisième jambe. Donc, omuni Moïse. Nako katengengate. Mais on a kati na mwana. Mwana oyo ama kila ya Moïse. Nde na kati mwana oyo na kati Moïse. Donc nde na kati mwana oyo na kati ngenga ya Moïse. Moïse akoyi kokufa lisusu. Te a partir d'aujourd'hui Moïse a komi identifié parce que makile tangi et puis makila wana na kati yango te na nzete, na kati yango te na loko songolo, mais na kati yango na libanga ya songe, oh libanga ya songe la pierre angulaire, la pierre oza ki rejeté par abatu et comme qui principal de l'angle, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Makile tanga ki na nzela libanga, yango ne so pesa bomoi, yango so ko identifier mutu. Yoke loka ebisi Moïse, alobini. En disant, tu es pour moi un époux de sang. Soukano wana. Osa ponanga. Mobali yama. Makilango tangi na nzela Yesu Masia Nazareth oza libanga. Parce que na kataki, na kati ngenga ya mwana na libanga ya songe. Voilà bien aimé. Chiffre 8. Eza chiffre confirmation. Et pardon ya identification. Zamba zo identifier moto. Tosu kisa a poto sambela ya. Zwa mukana na Luc chapitre 2 na verset na 21. Luc chapitre 2, verset 21, papa Diga. Allez-y vite, s'il vous plaît. Luc chapitre 2, verset 21, le huitième jour. Oh! Quantième jour, Yaya? Quantième jour, Yaya? Wapi bandego nangai, quantième jour, bien aimé? Quantième jour?
Tala ndenge nzambalinga identifier yo. Parce que lui-même, le roi des rois, le seigneur des seigneurs, a luki azala identifié. Parce que yebisi batu, na yepona ba prebi perdi d'Israël. Le huitième jour, toke papa. Le huitième jour auquel l'enfant devait être circoncis. Oyo wapi mwana esengela ki. Ba identifié ye, ba kata ye ngenga. Po a confirmer kaza mo yuda. Étant arrivé, on lui donna le nom de Jésus. Bakati Yesu Masi Yangenga, Peba Pesi ye kombo na Yesu. Yoka. Na yebite ba na ngasobo yoka. Ba mure onde kombo ba mure ya parol. Christ etia botami. E koma maka. E lobama. Mario kobota mwana. Mwana wana kombo na ye. Jésus. Me Yesu Masi a botami ba pe kombo te. A botami ba pe sa kombo te. 8 jours et coquille. Moi, je suis en hôpital. 8 jours, je suis comboté. Confirmation, combien de temps ça m'a été. Mais tant que je suis en 8e jour, je m'a identifié. On lui donna le nom de. On lui donna le nom de Jésus. Pourquoi? Nom qu'avait indiqué l'ange avant qu'il fût conçu dans le sein de sa mère. Combo, oh, ange, appelle ça qui avant. A kota na kati alibu ya mama na ye babosa na ngo nyonso ya babosa na yo na wite mekreda lelo oyo nyonso yo babosa na ifale ba peso ba pesa mutu mususu ifale ba peso ba pesa mutu mususu na so ibisa muta kondima lelo sa wite mekreni na lobi tamba so identifier yo oya yo so songela yo oya yo so landa yo wapi mutu na so ibisa makambo ndenge kaka Yesu masia babosa na ikombo na ye mesuka ba identifier ki ye zamba so identifier yo lelo chiffre 8 est son luka yo eko landa yo ti na fin fond eko landa yo ti na suka eko landa yo yaya ndenge na soba na wuse mercredi oyo yaya zamba de la force nzambe na yo lelo ba identifier yo yaya ba la avant Christ ça la conçu de son mère la vente de sa mère azala ki wa bosana ki ba bosani e ba bosani kombo mais le jour wana après 8 jours c'est alors y a identification zamba zo identifier yo zamba zo identifier yaya atami tuke sala na identification o identification mi tuke saka chiffre identification ndaku na bina saka chiffre identification ya age na yo saka chiffre yaya na zo ebisa yo zamba zo confirmer chiffre wute zo kokisa malelo yaya oyaka apamba te Yesu masia sana pomo lelo bazo identifier yo. Amen papa. Alléluia. Yaya ko sambele sa pamba te fo ba pakano ba mona yo zo avancer. Yesu masia ko zonga kuta yo pe ozana se bilaka na ye. Yaya oko zala identifier lelo. Lelo ko zala identifier. Lelo ndeka Christ azaki identifier. Ndenge yo pa identifier. Osa marque Yesu Masi à Nazareth. Ba confirmer ye après 8 jours que ya kombo na ye Jésus. Yango yo pe le lozo kombo na yo. Ba kombo ba benga oza kombo na yo te. Ba kombo ba ki site za kombo na yo te. Ba kombo ya chomere za kombo na yo te. Ba kombo muta pengwa pengwa za kombo na yo te. Kombo na weza o Yesu Masi a sa pesa. Uta eternite abenga ko na kombo na yo. Uta eternite abenga ko na kombo na yo. Me ba tu abenga ko na kombo na te po ba yebi yango te. Le lozo nzamba ko identifier yo. Nzamba de la fois ala nzambe no papa. Zamba de la façon comme Nzambe na yo. Asantame mon sousouté, je te rappelle, il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Yango batunyo soke na otika na visko foba ke otika yo. Yaya batoke na otika na maternité ba foba ke otika yo. Batunyo so ya o wana yo salisa et comme il peut tangu ya salisa yo et comme il tangu po salisa bango. Ba pa nyo comme na yo maman. Maman de Nzamba so batela yo et comme il tangu maman na age o ya yo so uta na 7 ozo ya Mama Nzamba tika la Nzambe pona yo. Kona sekwa tika la Nzambe. Alleluia. Wapi mutu Nzamba o identifier lelo. Ezalaka bo batemonage elandaka sima. Ezalaka bo batemonage elandaka. Dere batu batemona ki ila etre 6. Paso temwane pe chifre uti pona yo. Oko tatu. Jésus-Christ. Ala melono de Jésus-Christ de Nazareth. Ya mepa ina Yesu Masi ya Nazareth. Chako ndi mepa ina Yesu Masi ya Nazareth. Yaya chako ndi mepa Yesu Masi ya Nazareth. Yenda zo peso za posa motema na. De la fois aza pamba ya. Aza e pamba. Ane loko wapita yote. Ma le. Ayo. Koti na Nzamba. Fie yo.
Nazo bonde lanza bato ba sekaka yo. Yaya ba changer langage. Mon frère bato ba sekaka. Changer langage. Nzambe nanga koma nzambe na bino. Yesu masia na zaeta défendre bino. Nazo déclarer lokwa mosali na nzambe. Yaya lokola Yesu masia sa ki identifier na 8e jour. 8e kedia lelo. Identifier yo. Nzambe identifier yo. Nzambe identifier yo. Na makamuna musala yaya. Titre simba kate. Nzambe identifier yo. Ba benga yo na kombo nzambe loba pona yo. Babenga ona kombo nzamba loba pona yo nzamba loba obenga e Jésus mais abotami premier jour muta obenga e Jésus azate deuxième jour bazolo bakaka un enfant nous est né bazobenga eka enfant bazobenga ka enfant nana kobenga e Jésus nana kobenga e Jésus yaya nana kobenga ona kombo wana bazobenga yo kaka tata oyo bazobenga yo kaka garçon wana bazobenga kaka fille wana bakobengo madame bakobengo son excellence Bako benga yo un bon monsieur. Nzambe ndem ka ko identifier yo. Che a un nom oye pesa ma pona yo. Ya tosa na ngambo a 4 eza na kombo nzamba pesa yo. Bible lobi abenga ko na kombo na yo. Akoma kombo na yo na loboko na ye. Bible lobi agrava yango. O nzamba koma pona kombo na yo yango ba to bengela yo. Batu bako bengela oya ya. Ba yaki na ba kombo misusu ba ko changer ba kombo misusu. Tomona ka batu na quartier. Basa kombo na biso ba de la foi. Tala moi pechoyo lelo bakoma papa boni lelo bakoma papa boni kombo oye koma manzamba zo identifio na yango kombo oye koma manzamba zo identifio na yango wapi mutazondi mayaya tika batu bazo seko baseka ba omona difference na makamuzamba osala yaya kolobeza probleme te mais resita makamuzamba osale la yo nde ba osala confondi boza confondi pa blaise ataba timulu libulu ezana nzambe moka timulu libulu na ngolu Zamba timu la libulu angolu ya ya. Oye wapi mutako hiko jipa soki moke eh. Te. Jésus Christ Seigneur. Jésus Christ Seigneur. Mokonza sui confirmation. Azui identification. Bongo ako tika yo oya yo soa identification te ponani. Priyera pambate, pongia pambate. Bamsuba lekakana makada baseka ayoti. Baseka ayo wabita bazo luka libala. Me bazo bosa nanzambe ne mutasala libala. Bazo le ka balobi ba luka misala mais bazo ba pete bango bazo ke misala mais lui ka prier ba sekaka yo ya ya mutu nyoso a sekaka yo cha matambe ao loba o luka de la foi mais loko luka Jésus Christ de Nazareth o ya sala yo a pesa na bango pema ya ya nzamba confondre bango nzamba confondre bango fi chrétien na yo e mata au nom de Jésus Christ de Nazareth yo ka bien aimé nzamba linga identifier Oh, nzamba komi yangwana batu ba otang. Maintenant, mon livre est vide. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth écrit quelque chose. Ce que tu peux écrire, Seigneur, c'est tout simplement, en m'identifiant. Oh, koma, oh, nganaza. Ba bengi ngana ba kombo ebele. Ba belle famille ba otonga. Ba pesanga ba kombo amela milangi. Ba pesanga ba kombo kisita. Ba pesanga ba kombo mwasa ba bijoua la tarakaka. Tata kombo ni nozo benge langa. Nzamba ba kombo. Kombo ni nozo benge langa. Wapi identification ya kombo nanga. Obenga Gédéon voyant hero. Nana bunda tabi tumba kartete. Oh Abraham papa bikolo. Atika tako bota Isaki te. Nzamba ba kombo. Nzamba identification. Kombo ni nozo benge langa. Benganga na kombo wana tata. Oh benganga puna rejoindre yango. Benganga puna koma na kombo wana. Oh, tango benga mutu tata komaka. Obenga Moïse na buisson ardent. Motu ezo pela zete to zikate me Moïse a koma. Lelo nzamba o identifie yo. Nzamba o identifie yo. Soki a yue luka o luka nzamba o tina o place yo sa. La femme qui était atteinte du père de sa pendant 12 ans. Yaya, elle avait souffert entre les mains de plusieurs médecins. Et la Bible confirme qu'elle avait trouvé aucun soulagement. Mais le jour, lorsqu'elle a entendu parler de Jésus-Christ. La Bible dit, elle se disait en elle-même, si je puis seulement toucher le bord de son vêtement, je serai guéri. Tu dois avoir la foi bien-aimée dans le Seigneur. Et la Bible dit ceci, Yesu masiazo kene nandakwa Jairis. Yesu masiazo kene nandakwa Jairis. Kondima ya mwasi oyo, e identifie ye. E identifie ye. Asimbe lambana Yesu masia. Jésus Christ Nazareth a disikitate. Alobi qui m'a touché. Nana simbinga. Nana simbinga. Na kanisa ki Yesu masia ko loba bolongo la mutu asiminga parce que la Bible dit elle a senti une puissance qui est sortie de lui mais il a dit qui m'a touché qui m'a touché ba yeko li balobi atobele bazo simba yo alobi non j'ai senti une puissance qui est sortie de moi
et alinga tourner pour ta la celle qui a fait ça. Alors dit celle, Jésus savait que le boko simbe ça qui a moi. Jésus-Christ a balouki pour voir celle qui a fait ça. Ba identifier on a makamuni. Na fi akolela. Christ veut identifier de sa manière. Jésus-Christ de Nazareth veut identifier de sa manière. Oye komama se komama. Eko zongela wate kende ko zongela eko identifier yo. Nenge Moïse zonga na maboko mama na ye, nenge ya yo ya gilene ko zonga na maboko na yo. Basekaka we komba lelo ba Samuel abazali. Basekaka we komba. Nzambe ona komisa mwana moko tina suka. Ya yo ka fon la boko mibale. Sana ti da prière. Maintenant mon livre est vide. Je n'ai pas d'autre personne, je n'ai que toi Jésus-Christ de Nazareth. Yaya yokanga très bien. Est-ce que premièrement osa identifier le kola mwana nzambe? Moïse a ke kola kuna kota ba Yuda, kota ba égyptien. Mibeko ba Yuda zana ti nate pa na ya sali ngote. Or bazo réclamer ye zaki ainsi dit l'Éternel pour la circoncision. Circoncision ya lelo. Et ça circoncision ya nzota bo motote. Et ça circoncision ya cœur. Ya ko fongola motema. Ya ko tala est-ce que Yesu Masia Nazareth azamo kontipe mobiki si abomo inayo? C'est quoi l'ingi map? C'est ça la force à la connecter l'internet. Internet, tu as l'équipe internet, nions. Oui, localiser à mon tout, identifier à mon tout. C'est le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit, c'est l'esprit de Jésus-Christ de Nazareth. Ce que tu as Yesu Masia te katina yo. Et ça passe. Pesa nga mato y bien aimé. Ta la vie, est-ce que yamba Christ est comme Seigneur et Sauveur? Lem so yebite ba yamba kendengeni. Ce qui n'a pas de na mosali na nzambe teto mwana nzambe. Alobino loban kolo Yesu Masia Nazareth yo po lobi. Na fongoli motema na nga yo po lobi na ndimi ko yamba yo lokola mokonzi pe mobikisi yo po lobi yango. So ina osala ngote. Ato botama na famille chrétienne mais oza chrétien te. Ato kenda ke église osala mosala na église na bino. Ye bango za no mwana nzambe te. Si Christ revient aujourd'hui au Kelifelo. Parce que nzamba ko banda no ko identifier lokola mwana na ye. Et c'est alors aux asko biloko ya ban parce que ici moi si aux femmes cananéennes il n'est pas bon de prendre le pain des enfants et de les jeter aux petits chiens pour identifier fo longa mwana mbwa oko ma mwana na ye na koyamba ka lokwa mokontipe mobikisi yango sonde kona sala ngoteka esikoza ko kipe mutu te sala miso ka motongo loboko na mobali ona yamba Yesu masiate ndenga lobi ana oyamso Christ ndenga yamba Christ comme ça je dis à lobi. Oye na permanence nangonga ya 14h papa Blanchard ozalawana po ayamba yo soko yebi adresse a permanence te tuna protocole nyonso eza en face ya on a 4 ako sunga yo kozanga te parce que ozo sala eza d'abord identification ya makasi une forte identification ozo sala liboso na nzamba en fait que a identifier po ozo lipa ya bana na kata lipa ya tout ndeko na yamba Christ te na otombo loboko landanga kana lo sambo. La nana le sambo lobango pena de koza pene pene na bi ayoka yo zoloba parce que Romains chapitre 19 verset 9 le si tu confesses de ta bouche il faut confesser. La nana le sambo onde kono yamba Yesu Masia te lobang kolo Yesu Masia Nazareth na tambu si vi na nganga imoko kasi na zuli tombate yango na zonge pa ina yo na sengo limbi sanga na mabenyonso. Bible lobi nanga oza na porte sa motema nanga oza ko beta soki na fongoli okokota okofanda kati nanga okolia nange longo kolo Yesu Masia ya Nazareth na fongoli motema nanga na ndimiko yamba yo lokola mokonzi pe mobikisi nanga ko banda lelo. Zwa contrôle ya vinanga. Ponaza identifier mwana na yo. Wuta mokolo ya lelo. 8e mercredi oyo. E identifier ngai fils de Dieu. Merci. Ofai na okimia. Tata na peso merci sala mission primordiale de l'église. Selon Matthieu chapitre 28 verset 19 à 20, allez faire de toutes les nations des disciples. Seigneur to sali yango.
wana nde ba komi identifier lokwa bana yo ba komi na possession ya lipa ya bana tango azolela a koma quelque chose na vie na ye po mukile tanga oyo koma totele m'église s'il vous plaît totele tombo lo boko mbali kolo ya s'il vous plaît pardon lo banko le sou masia Nazareth na oyo ka ote ya yanko le sou masia Nazareth na ye na 8e mercredi o pour identifier ngai na simba oyo loba o identifier ki mama na Moïse a perda ki Moïse te Moïse a zonga ki na maboko na ye na lingi pe o identifier nga oyo nyonso yo koma po na nga oyo nyonso yo koma na ozo koma lelo ezongelanga ezongelanga ndenge bandeko ba témoigner na 6 mercredi na 8e oyo na 8e ngande na tatola yo ngande na tombola kombo na yo po oko identifier nga lelo partout à travers le monde et si que luko na nga motu yesa Moli mon nom au centre. A identifié nga. Et comment na maboko na nga. Au nom puissant de Jésus. Yoka ya ya suko tango zo sambela nzamba koma. Bayembi bazo yemba. Obenga Gédéon vaillant héros. Abunda tabi tumba quartier te papa. Après papa bikola botaka nano Isaac te obenga papa bikola. Nzamba ba kombo. O identifié nga na kombo nini. Pendant que Bayembi bazoyemba, koza la 17 et l'onaza moulaïte na yo, pendant déjà que bon de la paille dans Zamba Koma, Yemi Sanzamba comme la onine, Tata comme la onine, Yaya comme la onine. Quel bon ensemble, Boki le ligue yeba, Wapi Kolona bilembo, Salangel lembo Yaya. Alléluia. Hey! Oso konzande ngo lingi na motema na nga. Alléluia. Jésus-Christ de Nazareth. Zamba ma combo yaya. Oso identifié ma la comboni. Oso identifié ma la comboni. Yaya bonde la bisiko uzo siko uti penozo kende ko tambolo zo tambola Yesu nde mosungi Christ aso mono ya sana makamba okoma kole la paya batute ya ba otonga yo le la paya mutu akela yo ya sana makamba okoma po identifier yo a identifier moi sa perte de sang a identifier Gédéon pour la délivrance à Israël a identifier yo pour la délivrance à famille na yo mosiko uti tala penozo kende penozo koma yaya Tambolo, so tambola, Yesu nde lusungi. Kola bolingwa zali yaya. Ataba boya yo yaya. Basundola yo. Babwa kisa yo. Kolo na bolingwa zali yaya. Mosika na uti. Lela yaya lela. Kotambola na kotambola. Yesu nde lusungi. Si jesaka wana lela nzamba identifio. Mosika na uti. Kene na kotende. Kotambola na kotambola. Yesu nde lusungi. Alléluia.
Mosika na uti, pene na kokende. Kotambola na kotambola, Yesu boye bisugie. Kolo na moligo, kolo na moligo, kolo na mawae, kolo na moligo, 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 kolo na Yaya, ndeko na biso mwasi atika biso alobi. Natali na Bible mwasi azotanga makila. Asimbaki elamba na yo okomaki makambo mosusu. Baye na mwasi oyo akangaki a fragrant de lui. Batu bayeli ye makambo ekomama ya Mose. Me yo komaki na mabele. Mwasi oyo akufa kite. Pendant loyembo ezoyemba yaya. Yo zolela na yo kaka. Zamba koma. Naibisa kyo za mwe ya lamentation. Israel. Kwa ba saliba mwa proje ba kufa. Babo mabango ya ya. Amana saliba proje ya complicité na roi. Me kolela na bango. Zamba defenda ki bango. Kolela na bango. Zamba defenda ki bango. Ya yo zolela. Ozolela nzamba koma. Ozolela nzamba koma. Ozolela nzamba koma. Padalo yembo soba. Hey yawe. Nakima wapi. Nabata mawapi shulo. Na bata mawapi na komi lokola Jonas zela ko kimesa te. Alleluia. Ya ya ukazo ya mwana lela nzamba koma. Nzamba yo kero mawako mela yo. A identifio ya ya. Makamu Yesu masaso ba identifio yo. Oh, ça va qui est combat. Mais combat, yaya. Identifiez Bango. Identifiez Bango. Jésus de Nazareth. Hey, personne n'a pas osé. Papa Koumi, ça va. Bah, copain de Sambo. Mais quand tu es vivant, ma famille peut m'aider dans les zambes. Alléluia. Yahweh, comment guérison? Hey! Jésus de Nazareth. Alléluia. Talandeta basokota makambo abatu. Talandeta basokota makambo na ye. Talandeta basokota makambo na yo. Talandeta basokota makambo na yo. Atosanga tatosanga mama. Asanyo sopona oyo ya. Santa
Jésus. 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 Hey! Nasanga papa. Nasanga mama yaya. Yonde obiki sabaye maladi oba minganga balembana. Maladi oba lembana na minganga. Le messe par excellence c'est toi Jésus de Nazareth. Rabba baba baba santa baboche. Hey! Hey! Bazo benga eka enfant. Mais azaki na kombo ezali kola ba kombo nyonso. Nzambe sa pesa yo kombo yaya. Mais banani wana. Banani yango wana. Bazo boya yo sala identifier na kombo tata koma pona yo. Yesu masi akoma. Akoma yaya. Pendant que lo yebo ezo yemba yaya. Si jasuka yango. Akoma quelque chose. Christ a écrit pour cette femme, Seigneur. Oh, ma canne fragan de lui. Christ a écrit, mon Dieu. Christ a écrit l'histoire de cette femme. Et Jean-Jacques. Et chez les Tongamaki. Moi, je suis un matin qui n'a pas âge à battre. Oh, rabo santa rababoshi. Yoka. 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 Yoka, yaya. Yoka, de konanga mobani. Papa, yoka, maman, s'il vous plaît. Yoka. Sonzamba yokota yokatanga lokola mowumbu ne ya pamba. Akoma. Atana sacrifice a jeno yo akoma. Okini bile yo boyi kolia. Nzoto etambu sakayo lia mela. Ondimina ba mercredi mi satoy. O kiti sanzoto po ame mata. Po molimo mata likola am. Car le jeûne c'est le jour où l'homme milie son âme. Lokwa molimo sato au mata. Molimo sato leki réseau internet. A l'équipe méga oyo activaka. A l'équipe giga wana yaya. A sala déjà activé depuis le jour de la Pentecôte. Pour orienter yo au coma là où le Seigneur a identifié yo. Yoka yaya. Télémasiko. Pardon s'il vous plaît. Télémakalati da prière. Zamba yo kelo mawa. Nata l'église des anons mabele. L'église ça m'a belé ça na carotte si maté. Mais nous autres les mbana oya propre. Olali na ona se ofuka mina ona se. Bon wapi nzambo ayoka kamawa. Wapi nzambo azotala ti ozwi ki bomoto na yo bomi yango liboso na ye. Okiti na se na makolo na ye. Zala ko tele maya. Zambo wana koma. Kande ngo lali wana. Ndengo fuka maki ndengo telemi. Zamba koma. Zamba zo kimete. Tele mabiele me tomalo boko mbali. Il s'appelle le Dieu Tout-Puissant Miséricordieux. Tombola Kaloboko. Protocole veillé, sécurité veillée. MC bo veillé nangap. Ce qui nous a commis, c'est un signe. Il y aura des signes qui vont commencer à se manifester en toi. Tu vas sentir une puissance du Saint-Esprit. Donc, ça va être activé plus que ma méga ou tu vas en téléphone. Plus que ma giga. À son orienté aussi qu'on pose à l'identifier. Pendant que nazo loba ezana force moko moli mo santo a o simba yo kaka ndenga o senti lona quelque chose est salam oya yo place ça et bandi ko bouger et ko identifier yo. Je déclare au nom de Jésus-Christ, allez soyez visités, allez soyez localisés, allez soyez identifiés. Pendant que je parle, allez soyez identifiés. Ça va identifier yo sous sa puissance.
Zamba identifié sous sa puissance. Yesu Masi à Nazareth. Yesu Masi à Nazareth a identifié sous sa puissance. Rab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 a. Rasanta bababa usero koya basanta mororose. Jésus-Christ Seigneur. Yesu Masi à Zanabomoy. Il a vaincu sur la mort de Golgotha pour t'identifier. Allez, sois identifié. Allez, sois identifié. Sois identifié. Sois identifié. Pendant que je parle, t'as l'anzamba son bouger. Zamba son identifié. Zamba identifié, Yesu Masi à Nazareth, Zamba solo, Zamba solo, il a pris ta place sur la croix, Rasanta Babase. La puissance du Saint-Esprit, dans le monde, il a identifié, Azo Memayo plus qu'Internet, Azo Memayo plus qu'Internet, Azo identifié, oh, il y a eu un son, il y a eu un son, il y a eu un son, il y a maladie, on est tika, santé, il y a eu un son, il y a eu, ma projet, il y a eu un son, il y a eu, nous soyons un son, il y a eu. Allez, reçois le nom de Jésus Nazareth. Et pas un zambé babou qui s'arrête. Le loi sa huitième. Oko tato la combo à Yesu Masi à Nazareth. Oko koumi sa Yesu Masi à Nazareth. Talandengezo salama. Talandengezo salama. Une onction, une puissance. Et je suis Baba Oba ça concentré. Na présence en Zambé d'une manière ou d'une autre. D'une manière ou d'une autre. Rabababababa. Oh oh oh. Oso kota na destiné. Oso kota na destiné. Oso kota na destiné. La destinée d'une personne, c'est juste un chemin où l'Éternel, ton Dieu, a créé pour toi. Il n'y a personne de ta famille. Il n'y a personne de tes relations. Personne, personne. Même pas une. A quoi qu'on renverse yango. Yoka. Tosu ksa a. Zolobo kamba li tchana mon tema. Je l'ai toujours dit, mon tema est sous sa makamunios. Ata lo kolo esa la passe douleur na mon tema. Ata li toyo yoki sangwa passe douleur ka na mon tema. Okili vile a pambate. Oye kolo kanzambe pambate. Chaka lo boko bien aimé. Yesu Masi a zo identifié cœur na yo. Et ça qui est déception. Zamba tchaki cœur na yote sa la cœur à déception. Zamba sa la cœur na yote sa la cœur yaba problème. Naba stoma obela tokoma kobela. Naba tension obela tokoma kobela. Nana tcha sikre wana nanzoto na yo. Malade sikre na tanga bakata na bisoto yaba kangote. Nana ma komisa yo diabétique. Nana komisa yo diabétique. Lelo toutes sortes de maladies pe problème ou fana na cœur. Ouè de rajaka yo. Et lingolongo. Tchalo boko na moutema. Tant aux gang, ils ont mis mon thème à nous. Et il y a quelque chose qu'ils ont remplacé. MC frère Gorabo fait un gang. Sécurité protocole fait. Si nous avons des gens qui sont Yesu Masi à Zozo à Kembo, tu as bon limité ma tête, tu as mon gloire en Zambete. Tchalo bon à mon thème. Yoka, yoka, yaya, yoka. Tous ceux qui sont là. Dozo sa la identification, Christ a osa la biso na se a puissance nae. Tobe la deux fois. Or chiffre des chiffres à confusion. Tobe le la, kombo Yesu Masi, tobe le li moto. Or moto, e utaka na moli mon sante, asa esprit à Jésus-Christ de Nazareth. Tchalo bon na moutem. Problème wane tung sa kwe go bima. Moli mon sante a remplacer quelque chose, weza posa nao. Parce que oe komama se komama. Attention bien, nous voulons invoquer. Le roi des rois, le seigneur des seigneurs. L'homme qui peut changer l'histoire de ta vie. Libanga o sefora katseki ngenga ya mwana. Pour nous sauver la vie à Moïse. Yewana libanga na talo Yesu Masi à Nazareth. Tamane ringo salamelao. De comme soko perdre l'équilibre. Oko perdre l'équilibre. Parce que c'est la puissance du nom de Jésus-Christ de Nazareth. Il a reçu le nom qui est au-dessus de tous les noms. Et au nom de Jésus-Christ de Nazareth, tous genoux. Papa, puis bon feuille, papa, puis soldat, bon feuille, bon feuille, bon feuille. Attention, bien, mais la crise, le monde. Alors, il y a une belle, comme on est compliqué. Attention, on a liste, on a tout à suite à maladie, on a, suite à problème, on a un cœur. Oui, il faut un amour, on a eu, et on a belle, on a Jésus-Christ de Nazareth. Identifiez-moi. Jésus-Christ de Nazareth. Rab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 a Santa Rababo Santa Bosse Coria Bababa Santa Rababo Talane motema no sofongwa motema sofongwa problème est solongwa problème est solongwa problème est solongwa Jésus-Christ est en train de remplacer quelque chose.
il remplace quelque chose, il remplace quelque chose, il remplace quelque chose. Là où on a pris possession de ton âme. Rababababa Santa Rababose. Rosantabo Santa Bose. Je suis Christ Seigneur. Je suis Christ Seigneur. Yoka bien-aimé. Yoka. Ozo senti le loco salam. Ozo senti. Ozo senti. Motamolimo Mosato Lingo Kota. Attention, va crier avec moi. On va invoquer le feu du Saint-Esprit. Soba belle là-bas, moto banganga. Ba moto ba chef coutumier ba moto ya ba esprit songolo. Nous voulons invoquer le feu du Saint-Esprit. Le Saint-Esprit c'est un esprit de feu. Le Saint-Esprit c'est l'esprit de Jésus-Christ de Nazareth. Bien aimé pendant que sobe la moto ateza ba singa o ba komake kangabino e ko sika moto siko ataba tselo ko mona motema na yo etambula ko na nzoto o santaka lo ko eluko etambula na nzoto ba ndoto ka ba olanda yo o lutaka ba ndoto ba so olanda yo ya yo lutaka ba ndoto na zamba o sana mai o sangisa ka nzoto na mwasi to na mopal o luka ka ba so kotu lo ko na nzoto bien aimé Jésus-Christ a so tumba na moto molimo mo santo belele lo ngola ki quelque chose va se passer, quelque chose va se passer au nom de Jésus qui nous a aimé. Moto! Regarde les feux, regarde les feux, regarde les feux, regarde la puissance du feu du Saint-Esprit. Je crois à la puissance du Saint-Esprit. Allez, nous sommes en balonate, nous sommes en balonate. Ezika, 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 Ezika. Ezika, au nom de Jésus de Nazareth, allez fait, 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 allez fait. Monte mon livre au centre, le feu du Saint-Esprit, l'esprit de Jésus de Nazareth. Oh, nous sommes quand même famille, oh, nous sommes boyer, famille, ça l'a identifié, ma beauté, ça l'a identifié, vie chrétienne, ça l'a identifié. Alezika, Alezika, Alezika. Alezika, oye tambula kaona nzoto wana, eloko etambula kona nzoto, ezika, file oye kanga kone longe zika. Oh non puissante, oh non puissante, chiffre toi, chiffre résurrection, oh non puissante. Betelaye maboko makasi, il est le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Celui qui a vaincu la mort, il domine dans le ciel, sur la terre et sous la terre. Il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth, le véritable Dieu. Je répète, le véritable Dieu. Le chef, le consommateur de la foi, c'est Jésus-Christ.